nazala moke soki ata mutu moko akotisi na bandi so naza nango lelo tosola biko nazala ala tante nakoteli mpe na kobika vi ndenge ezalaka heure moko courage eza osali yo moko mpe makambo mosusu elekeli yo mpe moyen osala video eza te tocontinue kaka na vie heureusement que toyebi ke na vie ezalaka nango kaka esuka te bao baza makasi bacontinue kaka bafele bakweyaka batikala asima donc ezaka mokili na makambo nango ya bino ndeko immaculé malumalu lelo na ye epa na bino tosolola likambo na yo na lisolo ya lelo nde na banazelalanga bato te video ekozala nango na page soki omoni oyo okosepela message ato osepeli kaka ndenge omoni kaka elongi na ngai ato omoni kaka badiatansa lisolo yango ndenge ezalaka partage kokabola information nde ezalaka mpenza utile na vie ya bato balobaka ata bible elobaka ke mon peuple périt par manque de connaissance il faut topartage aka information so lisolo ezali tokabolaka yango moninga asali video moko ya bien ezali instructive topesa yango tokabola yango mpo biso ntina kopesa na liboko nde tokosimbana ensemble nde on peut tout seul on peut rien motu moko mosapi moko epasolaka nguba te etetaka nguba te nde toloba yango donc lelo nalingi tobeta lisolo ya mbula oyo ebomi bato na Kinshasa mbula oyo ya monene yango Kinshasa yango tokolaka kuna mbula ezalaki eloko normal mbula ebeti esili biso na coutume epa na biso na famille na biso epa na biso na maman le comme maman fut encore en vie soki mbula ebeti jour wana toliaka pondu na tomson na kotumba obe pondu na maboke ya mbisi parce que ezali mpenza jour bato bafandi na ndako alors mama ndako ozala na sens que non po bala kobalia biloko ezala mwa moto po bazwa bagrippe te po bazwa batu te po bazwa bamiyoyo te boye na boye alors soki mbula ebeti maman abanda toujours kosarrange jour wana tokolia pondu na poisson ya moto vraiment mo pene mona pena poisson pena na mbabola boye pene ezobalusa mabuzu koseservir ka wana alors epesa biso do moi eloko na biso mobe ya vie tozala nango epa na biso yango wana lisolo ya mbula oyo ya Kinshasa oyo ebuki pont ya njili pont ya rivière njili wana nayebi kutu te biso lokwa toza so bagénération ya bana mobutu wana me tokutaka pont wana nayebi nanga mbula batonga pont wana te tosalela yango vi mobimba nayebi te ça veut dire que pont yango eza pont moko ya kala oyo na ndenge koseka tolobaka bapont moko ya antiquité etonga makala me banda batonga pont wana est ce que si basala mosala mosusu ba-update yango est ce que si mutu moko aya gouvernement moko asike ya basala mosala babongisa yango pont ya banda kala pont evandi egive up pont batonga yango likolo ani likolo mabele onteme umela emema bakilo bato biso toyaka poto tozongaka ye bato ya guerre bato ya batracteur ekende o bakabila koteli nzela aéroport o boye na boye mituka kilo o baibuya mobutu bazo atake bato kotama ya Kinshasa na masina kaka pont wana ya njili ndenge ezala centre ya kosangisa biso bato ya Kinshasa na kote tobimelaka ya aéroport epuis po tokende neti babiso bato bandundu po tozonga na bavillage na biso na banini kaka pont wana ya njili lelo pont wana ebukani na ndenge ya mai boye na ndenge ya mbula ebeti pont na mboka ebongaka te ke rivière mobimba ezalaka na pont moko toute une ville ya monene lokola Kinshasa tozo dépendre kaka na pont wana moko po tobima na mboka bozomona te ke eza ridicule Congo yango bande babanda kolobala biso potentialité ya Congo ekoma lokola ya ndoto soki mpe existaka ya solo soki mpe bakosaka biso toyebi te. Il y a une semaine à partir de vidéo moko ba to mona colline ya or na Congo ba villageois ko to bazo zwango bongo ba te gouvernement ba mbongo ngo bazo mbula na mbula colton de colton to zabala meke cuivre bimi kuna cobalt diamant na kasaye neti ngala ko na Lubumbashi to ebi nini luxe ya nini ya biloko ya banini ya ba mine ya ba minerai na mboka to yebi yango to kola nango na shaba wana même mbongo wana mokoni ko koma na action pona bana ya pays pona bana ya Congo. Pays mobimba po mobimba kaka pon kaka moko pona kutu mutatongo na minute no mayetka mobutu mutatongisa pona mobutu akufa pona nzela so batonyo na mboka basalisa ni il faut continuer ko sala mais ça il faut ko entretenir ango na États-Unis awa butu nyonso tolekaka to uti musala ta lobile la uti musala ozonga boy na buto ko mona na ba projecteur na police ezo garder les deux sens tala kamo tronçon ya muke mais bakotsa penza ton po ba fixa tali dusu na nzela boko kama bolo ba tonga nzela mobimba to nini. Place Navandaka Moussikate, ça fait 11 ans. Bazalamo Moussala Moka pour na rond-point moko 11 ans basalaka Moussalana pour batonga autobengaka belt. Exit Moussou ba changer pour na cocotte nzela highway. 11 ans ya Moussala. Ba biso Congo ba ko bengisa ba chinois ba yebiloko vite basali ekei. Soki mbule beti lelo heure mobutu to banda ko mona ba mbula ngo zaka mbula o échanger te. Mais ba mai o ba komi ko nager na kati ya capitale. Bazozo ba gouverneur bazotia bazoko kosalisa salongo te. Comment ba déterrer balongola ba biloko wana ezalaka na ba terrasse wana bazongisa ba terrasse ya kala et puis batonga ba terrasse mosusu ya sika lelo po bakoka ko irriguer mai
So basale forte Kinshasa sera englouti boye bango puisque Kinshasa ezala lokola tozana île mobo tozana fleuve Congo o ezali na o ezali bon ngala ba Congo wana bo lexana nga fleuve Zaïre ba Congo zo kan songo za bamtu mystique nga mo Zaïre quoi donc fleuve Zaïre wana pende na kati ya Kinshasa ka bakata ya mai ya bongo mokili lobelaka mais ezali na kati ya capitale ozui mai ya njili wana bozolo ba za rivière wana njili za rivière moko ya makasi ya monene vraiment aujourd'hui ba rivière Makelele aujourd'hui ba rivière Kalamu nous sommes na kati ya Kinshasa juste une pluie à boyer et koki ko faire disparaître ville je vous dis réalité mokili ezali nini o babenga ki réchauffement climatique mabele ezo changer ba mabele ezo dinda boyebi netel juste ba osala nzela basala nini o eza wana babuki yango nyonso ekiti na se ba otsa nzela sika likolo ba matisaka likolo ba matisa niveau parce que bayebi que réalité nzamba ningisaka mabele nzamba ningisa yango biloko ekodinda ata so ba tremblement de terre esalami na ba réalité ba biloko misusu okomonaka ba désastre naturel eningisaka mabele biloko wana ekodinda bato bakokita so baosala nzela yango basalaka likolo ya makadamu wana ekita na se eza likolo me botala mpo anjili ebukani bomoni na sali dusu wana bizu nina de moi nina kibambe bizu ma chérie mpo ya njili ebukani otala na sa mpo ozomonaka ezalaki zelo pembe na mai après autant d'années zelo wana ekolemba mpo ekokweya sikoyo biso netezo ezalaka nini na rivière kaka moko na banesi awa toza na rivière tobenga Saskua na rivière soki nazokende nzela aéroport na omona ka na Saskua na wana na omona 3 ponts soki nazongela na sanso mosusu nakende na ville à Lancaster nazokumba nakomona mpe kaka 4 ponts na même rivière moko ezala teke basali kaka pont moko dépendance ya mokili mobimba pont moko après des années ya komema bacontener wana ya Congo contener tracteur ya bakomba ebandaka kokende kuna kozwa mobutu na basécurité na bakabila wana baya bakokotela banzela banini babiloko wana baengin wana ya militaire ya kilo eleka kaka na pont ya mai ya njili wana mais ils n'ont pas entretenu mpo wana te banda batonga yango mpo wana etikala kaka ndenge wana lelo na réchauffement climatique nde na lobi bamoto ezosalama esika ezalaka baglace eza te ezose fondre elindi biso na États-Unis awa côté sud bazwa neige te ezalaka mpena bamoi kotala moi makasi koleka moi ya Kinshasa so boyi bato wana Texas eza na moi 10 fois plus que moi oyo bozwaka na Congo 10 fois kutu moke moi moko nano boyoka yango te moi eza na Texas sikoyo so olobi biso bato nord côté na New York biso nde tozala bato ya malili na bafraîcheur tozelaka printemps mais nayebisi yo côté kuna mbula oyo biso kote oyo toleki hiver moko ya elengi ondima kutu teke na corona boye na boye nzamba bénir côté donc toleki penda hiver moko ya bien mais côté kuna Texas neti pe bazwa neige à suka ya mukie ça fait 19 ans mbula bazwi neige na Texas na Californie kuna bazwi neige ekwe kuna biso koto aussi tokotaki neti na été ozobimaka ya mwa tricot boye ya printemps oza bien nayebisi bino na Colorado kuna baoti kozwa neige tala neige mituka elimwe ezalaki kaka ventière bato kutu basali ski na babalabala ezali réalité ya mokili réchauffement climatique ezali eloko ya solo mabele ezochange baimmeuble wana eza na Gombe lelo tozomona mbula soki ebeti mai ezotambola na kati ya Gombe limete bomonaki na bavideo olobi c'est grave on n'a jamais vu limete ndenge wana na Gombe bato bazonage na kati ya Kinshasa bana bazonage na mai mpo bakende baluka sauvetage mpo bakende kote mosusu na kati ya Kinshasa wana ça veut dire que mabele eza esu malamu te ezokita alors gouvernement faut basala penza effort fati béton ezala teke to perdre béton ezala vraiment la mosala bazongisa mosala babongisa banzela oyo ezala wana deja bandakala bafungola gouverneur Chantilly ozali wana yo ozali gouverneur ya jeune no bato batielaki motema mpo ya mais bon on a une main d'œuvre très forte na kati ya capitale bajeune no boki parce que ozobongo penza basali pe action bien sûr baofuta bango boutiliser bango mosala pamba te bosorganize botia bango mwa salaire que chaque semaine wandozwa chaque mois wandozwa mais voilà bapa voilà bopesi bango donc outil ya travail bakende badeterre baterrasi wana kala bazongisa bakombola penza et puis ezalaka kala lelo na nombre ya bato oyo bakoma na Kinshasa ekoma ebele mingi ata baterrasi wana eza moke mpo na mai batonga mpe ya sika il faut bakisa bazotia vie ya bato na danger mokomosusu tokolalaka boye tolamuki babi ke Kinshasa nyonso to ekendaki elimwe poso boyeba te Kinshasa tozalaka na danger wana le fait que tozali entouré na fleuve Congo na bafleuve wana bamai wana misusu eza na lokola bamai ya njili lelo mpo ya njili so ebukani
bato mpo bakende aéroport esani bozwa petit porteur na ndolo elekisi bino kuna ya likolo bozomona te ke bakobakisa bino so bapri ya kofuta likolo ya bavol ekozala mpe na sécurité vraiment te comme il faut bato bazwaka bonjour Brina bonjour ma chérie bonjour bato bazwaka décision ozomona ke réalité donc bamona déjà likambo oyo en amont oyo déjà on aval nasala boye oyo ekoya boye nabongama boye bino bozomona likambo ezoya bozomona désastre ezoya bozomona ke Kinshasa na réalité nango eza oyo toyebaka te biso tokola heure ya mobutu réalité Kinshasa oyo tozovivre lelo eza Kinshasa oyo toyebaka te il faut kobongama. Quand tu es président, tu es premier ministre, ceux qui montent à Sénat, il faut qu'on se fasse entourer par bon conseiller. Les bons conseillers, souvent, ils ont la peine à battre na bango mike pembeni o bazaka na réalité na batu ya cité na makambo sala makuna lelo mbule kwei bambula bongo kala bato bumbu bato makala bayebi pasi nango bato bakunda ba bibembe mais lelo que bandi ko koma tina balimete tina bagombe bato bazo mata place voiture ekoleka ezate une famille a perdu 4 enfants na Kisenso parce que quand maman neto me mazé mais mona 9 mois na libumo baluki na pasi oboti mona non oboti ali boso ya mibale ya mesa tu ya mine juste une pluie et memi yo bana bango 4 bota na pasi maman ona ozala nango ako koma folle ako kokufa likola souci même papa wana omona na makambo ngo neti injuste on dirait na ki osali na monde pona ni eponika ngai il faut Congo penda batu ba koma sérieux bakoma sérieux aka na koloba te quand on parle de quelque chose et là au moins il y a action moko ya positive ezalate ezalaka na politique bate chef ya Sénat à peine ceux qu'une semaine à mon qui va engager papa Nani Bahati a comme représentant à Sénat na Congo c'est comme si réalité à vie ezalaka na politique. Si tu veux devenir meilleur dans la vie, il faut que tu aies la politique. Il faut que tu aies comme député, ou comme ministre, ou comme bon, envisage raté qui va business monsieur Césali, que va partenariat monsieur Césali. Il n'y a aucun pays du monde qui peut se faire développer ou qui peut se développer sans infrastructure. Ça n'existe pas. Sans route, il y a un tozali na dernier nom il y a un pays dans la liste du monde. Ils allaient RDC. Les gens ne nous respectent pas par manque de route. Et ils ne nous respectent pas parce que même bismo tosan ba route mais ceux qui sont forts les loba kendra na Congo ko piller pour nanini ils ont des aéroports bazana mo banini ameke comment je veux dire nit ba jet et oki ko atterrir kuna bazozwa ba place ba bongisa na bisuka ya atterrisaka c'est des trucs privés ba tika yo vrai congolais qui kuna petit porteur te okende ko exploiter ngo mais bismo de notre côté toujours ça la nini. À part ça, il faut qu'on envisager dans le baron balambala. Bafungola ba ville belé ba cité belé na kata Kinshasa. Tout le monde n'a pas besoin de dépendre de kaka na gombe limité. Tout comme tout le monde n'a pas besoin de dépendre de kaka na pont ya mai Njili kaka pont na moko. On peut avoir autant de ponts sur cette rivière Njili qui connecte Njili o na boye. O outil échangeur obimi on a pont mateto kei oui. O pousse sous na boye mususu pe zena ndenga kati. Kuna pe na sanso ko ya sans fil kuna e kata be ka mai Njili wana po me mabatu. Ceux qui boye to kokate. Tokorate vraiment. Oh la série. Mouah, bisous. Bisous à ta femme que j'aime beaucoup. Dis-lui, Lekinanga, immaculée, les États-Unis, à l'Obaralinga, comme vraiment, Lili. Dans Lili, moi, je peux faire un beau bisous, vraiment, très belle femme. Ndeni Kula. Ndeni. Eh. Donc babongisa Kinshasa nasima ba bando sekande obino botika mboka boya totika mboka pola ba makambo bongo totika mboka poto ya kozwa courage ya kozwa ba conseil tozo sala to loba na bino totika mboka poto comparer na awa to étudier réalité ba États-Unis za développer za ami et za développer sécurité lango za kananzila États-Unis penda tala moi libulu bandeko bako sala un mois po bakanga libulu wana bazaka na habitude na bon so ba sala bitume babuki na route ezaki wana babakisi bakushe bakokuta butu machine à kilo zo leka bubu ekundi bataka bakushe ebele et puis l'américain quand il fait une route ezali po batu ba utiliser ngo pendant 2 siècles et demi 250 ans ce qui route américaine est salami après batu bakoya na Congo tout ça ba jeune ba congolais ba batu makasi ana poto tozala neti awa nzela na bango ya submarine nini ya train ba esclave ba congolais ba africain mutu ba tonga ngo en États-Unis pourquoi les africains baza kuna biso to dépendre que na étranger aux ba chinois ba ko tongela biso ba route ko ba train na ba nini pendant que place totali ba tumu ndu ba tonga ngo bon pe ça bana ba formation butsa mona ba centre bon la ça bon misala bon ça bon que botala tozali en danger ceux qui tozangi pays to comme ba patrie déjà bien temboka na biso to bongisango bolambela bango biloko bopesa bofuta bango mbongo na bango epi bosalisa bango misala bakotonga Kinshasa wana po wana lelo bukami soki mutu azalaki kende tozala poto bozwi volo ke ozokeye matanga no parent no akufi
poko malanda kuna minoko nager oroleka na bateau bozomona te kezo likamoko ezali normalité. En plus nombre ya population na kati ya Kinshasa ekoma tellement mingi bato belé kotia vie en danger ata côté kaka hygiène na pamba bato surtout bazali étouffé na nini wana bomeka ko panza Kinshasa bota ba ville misusu na nzinga bota système Afrique du Sud ezalaka par exemple let me say like naloba neti ovanda na plateau de professeur na campus soko longwe plateau okomi na rond-point ngaba okuta déjà na shopping center okuta déjà na mall place okosomba déjà nyonso ovanda à côté rond-point ngaba olongwe tina victoire okuta déjà na siko kosomba nyonso ba carburant na nzela ba do batia bongo po mutu aza na dépendance te que nakende kaka gombe mpona ke okomi ressourcer nakende kaka na gombe mpona sala bacope nakende kaka na gombe mpona zwa mosala nakende gombe mpona zwa kayu nakende gombe mpona kotisa dossier ya mosala te place nyonso tu mutu azali mutu a se retrouver il faut ba décentraliser eloko wana na kindede ntumba bizu ba décentraliser yango ba décentraliser yango batika makambo wana ke bato bakenda kodépendre kaka na kini lelo mpo anjili wana soki elela 100% o président baozele vraiment o réunion mo ya monene bakote obe baplace bakendaka wana ozomona te ke osala mpe mobulu baoluka bao moyen ndeke bakatise kota braza zula kota braza mais na nsima nango retour nango eza ni insulte les gens vont se moquer de nous ce grand pays Congo bato balobelaka réputation ya potentialité na wana nyonso tout et comme nzambe na maboko ya bato et comme les locaux dérangés bah tu as cité mon nom andé ko filmer azolela azokokate azofilmer azolela bana bazo nager na kati ya mai muto akimi mbula ana matalikola mur pour se protéger le mur s'écroule et bomiye na mbwana ya bande ko protéger bakufi makama bobo so solution na ngondengeni makam nous surtout na pays ala na ngonga ce que kei moko ba sentiment moi je suis président moi je suis ministre moi je suis ezalate sentiment vrai ko ya kozala ezalande réalisme ezande réalisme spécialement président Abisot Fati azamo na poto ebi Belgique nezara ebi Londres ebi France ebi en côté ndengezala vrai congolais ainde qui réaliste que non voilà il y a l'argent mais voilà ba béton ba saute mouton ezali bon to bandano na réalité à niveau ya C to mécano ko déterrer ba terrasse haut ba na so ba jeune bazala be ba hotelingala ba centre formation ata 3 na Kinshasa mobimba obi moko la kingasani moko na kati awa moko na suka mboka kuna na mbanzalemba ale bo banda misala bala bazo formation ba jeune bala kinbala makasi bala Afrique nyonso tout ba garçon ba makasi vraiment ba osala misala wana bozo futa ba mbongo na ba moment en peu de temps ba ingénieur pe bazaka na kati ya kinto za ba ingénieur a mayele ne ba groupe moko ba constructeur bazalaka na immeuble ya Sofide na kotanga ba te pona bi ke basala eloko mo ya munene ya président Joseph Kabila bango batonga kango bazala na projet ba tonga ndako ya grand frère na ngalonga mando sa ba démarche na ndoko tika ba papier entre Afrique du Sud na Batouana. C'était des grands ingénieurs en construction ba yebara musala makasi bato bon ba okikara ko mettre projet en place ba ville à Kinshasa ezali voilà ba alternative voilà comment on peut faire ça bato bazali bato bazokufa bino bozotala nde bayembaka na kini Kinshasa mboka te bato bali kokufa bino boali kotala eza malamu te wana eza kaka une pluie bon considérer loko mokili ezolela wana réchauffement climatique ezali blague te ba place ezalaka ba neige evanda ba glace wana etongama minene lelo ekoma nango komelt nyonso to se dilater si les réalité mabele niveau ya terre eza sous place ezalaka te ekita donc soto sai makasi te qui vit la Kinshasa wana ça sera un jour englouti Moutumo, je crois que c'est mon frère. A un article, moko tangaka ya kati ya tangwa kala ya mindele, bamanda ko ba que un jour Congo ekoza na carte ya monde te. Non seulement pour ba bakenda ko yiba kuna, peut-être ba étudier ba même na ndenga climat Congo ekozala te. Mais ceux qui vont yeba les kon babon ki baloba lamino ke torozala déjà éliminé la carte et tout. Il faut que banda ko update biloko ya kala eza wana. Banzela wana dépendance outa kaka bozui kaka bypass mtoti bazera kwa kala nzela wana moko ti ya kota Congo ezali bien te au 21e siècle nakendaka na Éthiopie na 1900 auto bananenga français na 98 na 98 batu nyonso so na bimi na balabala même so bazolandanga bien c'était bakaka ki naza congolaise batu bazolanda bazokamwa tatuni chauffeur na ndako tambola na inga bipona nini batu bazolandanga boye baoloba nini na Amérique na monoko na bango alobi langa zana memayo amemanga l'accent gouvernement la bangabi mon gouvernement oyo mbongo RDC Mobutu asala biso cadeau on n'avait rien ye muta tongela biso du début à la fin na Kenya na Nairobi ba bavanda na Kenya boyebi hôtel Serena boyeba que za hôtel ya Mobutu du début à la fin mais Mobutu atika akufa atika ba papier nango atepa mwana na été ata preuve mon côté ba Kenya ba botola biso hôtel à luxe ndengwala na kinto za na ngote na kinto za hôtel lokolo hôtel Serena te na ba neona no surtout tozaki na on eloka bona kini ala te mbonga Mobutu du début à la fin lelo le Kabila oya jeune azaki atoka be on na Tanzanie atongi yango Congolais ba loka biso na côté nini ko hein
malamu ya kosala mpona mboka na biso tokenda na oka libanda kokende kotonga na libanda soki otongi na libanda otongi mpona malamu ya mboka te osunga mboka na wana nini banda tozaka bamike toyebaka basoza comme wana baimmeuble ya rigueur boye na boye lelo mokili ekoma badubai ezalaka toyebaka yango te bima na biloko moko ya danger omona na amérike ezokota yango cuma amérike ezobanga dubai bakota immeuble otali bahotel okei na bamarine hotel wana na dubai otali mpenza obi te bato basala mosala me biso lelo kongo bato baza kaka bakomi konage na kati ya bamai na kati ya kinshasa gombe na biso gombe ezalaki eloko moko ya bien lolendo soki oti cité oke na gombe heure moko ozomitala ondiro olataki bien te heure moko ozotala obi feye na changer elamba eza lokola ochange pays outa livulu okomi na kati ya gombe on dirait ochange pays lelo gombe ekoma foutaise ekoma foutaise malamu kutu navandala nga na barompo nga bakendaki na gombe mbula soki ebeti bamai wana ezokita bolobela oka mpona bamai ndenge epandi ndenge wana mais côté santé mai oyo ekiti ya mokili ndenge wana ndenge na ndenge eye na bamicrobe bana wana bameli bamai mpona konage na nsima nango baepidemie ya ndenge na ndenge ekoya biloko ya salite ebele etambola mai bato batamboli bajour ekolanda mpo batambola bakende il faut batrouver solution ya koirige mai wana ekendaka na fleuve congo ça fait plusieurs années na banda kokenda mariage moko ezalaka na palais du peuple du coup nakita na taxi na victoire transport mpona kende kote wana kota mpona koma na palais du peuple ezalaka te mariage moko eza na palais du peuple eza na palais du peuple me na martyr je crois te na martyr te eza na palais du peuple donc nalingi na mbula ebeta makasi totelemi na se ya babashe wana ya barestaurant bashe yango esala boye epolisa biso mpena nde tozala bato ebele wana donc du coup moyenaki mariage ya papa leki nange ezalaka te ezalaka mariage ya papa leki nanga paleki frank nabi oyo mpena oke foti nde nyopoli boye na kado na kolatalala ya kitoko wana epesanga mawanga bima mpo nazonga maintenant mpo nazonga je devais traverser na ele wana mosusu naluka transport ekende boye bambula yango ezalaka ya minene lokolo ya kinshasa oyo ebeti lelo mais oyo wana mai ebandaka kofanda na mabalabala teke ezotelingana non mai ezokende mpenza heure kala ndako kokatisa nalingi natia likolo boye moto azalaka ya kobombala kuna sota ya longolanga place yango abi nanga leki nanga ndenge place oyo olingi otia likolo olingi okufa abi omoni biso place oyo ndenge ezali wana sophie bizu ma chérie nakanisi so na ntongo ya lelo alobi libulu wana ntango akala kutu le mobutu anda kosala eyoma yango bisika anda koboka bato mpo abima ntina fleuve abi ndenge omoni mai wana ezokoya wana ekendaka ntina fleuve directement eza na eloko moko empêche yango te mais il fallait voir la quantité d'eau ebanda kokende place wana ezali entre victoire na stade avant koma neti so ozokita bakote ya wenza baai wana place yango ezalaka wana me na côté gauche moto wana asovanga mpenza na vidon namoni kaka basache etelemi mai ezokita ebeno na kati mwa asphalte yango mpo natia likolo aya mpenza alongolanga bikoka agangaka nano na frene abikokota te alobi langa tala natala boye tala mai ezokenda bindo omoni oyo batio batongango batono wana babeton wana ekenda ntina fleuve congo nda betenga masolo na lisusu ya basistant ya bakabinet molai na ntango molili je veux dire bato akala banda kosala bema baoke bwaka bakora bato kuna ekenda ntina fleuve etikali sans trace donc moyen ya kosala banzela mpenza mpo mai ezala irrigué na congo et empêcher batuerie ya bana bakufi boye bana balimwe boye biloko boye bungi ezali il y a solution mais le président doit se faire entourer de bonnes gens et puis babiloko bongo ezala te que forcément à forcerie président de asala oh non azala baministre na ye ya travail bazali bakoki kotravaille na gouverneur ya kinshasa aza censé ayeba pays na biso bien ayeba kinshasa bien gentilly aza kinois donc aza censé ayeba ngo vraiment très bien asala berreur te oyo bato bazocritique le andré kimbuta ye andré mpenza abimi na image moko ya mabe atika kashe moko ya mabe na boyi te ya nanga mais quand c'est bon quand c'est pas bon aussi tokoloba bato balobelaki eloko moko ya positif te nga te so nalobi nalobela ya baba po ndeko na nga oui mais quand tu as fait quelque chose de positif bato bakoreconnaître oso mpenza ya bien pete bato mpe bakoloba motu moko alobela ya andré eloko ya bien te lelo gentilly aza wana bato baotia motema bamona changement mo beloko moyo ya rien ne s'effectue boningalanga so bapaka mbongo ya minene eza bobandana oyo mukie mais ça on est à salon bobi que vendredi samedi dimanche tout jeune garçon entre 17 et 30 ans jeune homme là bo se retrouver na tel endroit bo inscrire bango bozui bakombo allez bolobi bon yo ba centre formation misat yo okende be bino na stade du 20 mai bino place boy botel bango batu le roi batakine ma système espace sala mais à la tête bobi c'est quelques têtes à diaspora 10 à Londres 10 à Canada 10 à États-Unis 10 à Paris bobi que 100 personnes à diaspora bazana bata diaspora baz appelé fit bon mo ke ba batu basala ba formation neti muta Luxembourg nanga ndeni kisanga la muta 10 diplôme donc il y a formation à poto donc na otebe pena que non boulot yango yo guider ba petit na ça bon que awezala be bazé belé na poto ezate que classe nga la licence nga la doctorat
pour tu ande koyeba boulot soit formation on maîtriser le kono moko ya on repeso vie pour na vie mobimba et ça la pour ça ba diplôme te ke baba biloko ya théorie oh moi j'ai fait les relations internationales moi je suis licencié en droit ba titre le on a mokili ezana tina te le roi ba réseaux sociaux bima tanga ebaka kokoma na ko calculer na koloba c'est assez pour une personne pour se construire une bonne vie une belle vie tina makambo wana pamba pamba ezate en tout cas fati béton deka ba pesa na bino bo pesa ba du béton combo président so mona moké président so bien à jeune aye boye vraiment bo lukelo komba kitoko bo pesa combo fati béton ba béton ngona ba béton qui ça c'est comme ko katana ba faux combo totala kombo pesa mutu wala ba kombo mpoka ba béton na bo pesa président so faux combo faux bolongola yango fa boya kan so bo bengi bonjour Anboula ma chérie bonjour. Donc sauter ba vidéo penza ya fanji le bukani mai na kata Kinshasa batu bakufi ezali ebele nga banda kwa mbango banda lobby na ba 6h30 ya awa eza penza mawa makasi nabi ke tolinga ko sambela to ba nzambe la Bible aussi nous dit aide-toi et le ciel t'aidera nzamba okita na sete ke na pa utimola longola boetimola te aloba bino ke boza Congo na tia bozunion surtout e geraka planète mobimba na pays na bino il faut s'organiser ceux qui étrangers au Taliban d'azo ko s'enrichir kuna de surcroît bino ba congolais j'ai un ami ici na yebi ko so akenda pia limo comme les aka Christian ko lukara ba kayu na poto boye akei na Atlanta akei ko lukosa interview musala e razo lo balobi na action mondiale tu nous moto abi na zamuta RDC mondiale ngase ko sa no interview te na opesa musala te abi moni compagnie to tonga na papa langa to kenda na Congo to zwa ba idée kuna to zwa pe moi biloko pe to sala pe ya mine pe kuna ndeto ya to fungole loko ekoti ya so ba million ti lelo maintenant toi un congolais otika RDC o akobwaka ngunda ozwa pe pa na ngala pe so ba misalo bato pamba abenga bato ba latino ne bato pamba bazwa ko luka awa yo za congolais faut dans orgueil vine mobimba on a besoin quoi ko ça misalo pamba matale bima de mon bureau et oui que ça là qui sont tellement somme Christian pe azonga na dit ka bima Congo abima ke États-Unis mundela na pende alobane bonga fungole misu penza abima na yazonga na ye azala mwasi moko aba divorcaka mwasi atikena ba ba mibale ya bien mundela de se faire ngase ke makambo ya côté to uta ba koto ti non biso on a tout sur terrain mais ba idée zate yango na soki penza président saline na zo proposer wana ba fungola bato ba centre de formation ba pesa ba petit on a vraiment que non damaze za l'assurer bozana mbongo la bino ba $100 bon ba kenda ko kabala ba boîte ba mutazo somba ba 80 bouteilles à champagne j'avais vécu ça na Kinshasa mutazo somba 80 bouteilles à champagne na kati ya soirée tozalaka bambongo wana ko tiango chez bana bana ba pa o sombeli bango ba cadeau que mutu na mutu selon quartier selon ba yo vanda wa pionga na ruzizi bozo pa o bosala bio za pionga kota kigira na likolo zwa yo wa pionga na kukozizi yo nga na zali kuna na lwebo bozo ba pa o bana selon bana ba balabala bo timola ba terrasse na bino ba garantir ba ciment peut ba créer yango ka kuna uta kuna na base air ekoya bo sali na tombo ke ba otongango pour la niveau bo ki zo étranger ba ebi réalité à Congo tozo ke zo étranger a kotonga nzela a ko sala ni ba sala lo mote e ba lo sala wana motema bolingo te ke botonga bokoma ndemo na ngwanju bien na bashanga yende non ba tongela bino de sorte que bozaka batasuka na liste ani no tout le monde totika quoi l'heure est à l'éveil il faut congolais à lamuka faut congolais ay ba que non nous devons nous aimer plus pour tous à peine à elengi ko sala makambo ya bien pour na pays na biso sans amour to quoi accomplir le mote et quand on compte sur les étrangers tozotika la na sima la main ne tombera pas du ciel ne balobango donc to sala musala biso moko na kati ya pays il faut biso moto sala musala pour sala ma il faut ko amorça on a nous il faut battre les bosso ba bima ba banda ko sala et puis en tout cas pe na bana na biso oyo ba kufi ezali mama mingi pour la famille on a ceux qui na yeba ata bango c'est triste parce que na ebité vraiment en tant que femme nga mona bota moi 3 trophées na bota ka maman moko ko fela ka bala ne 4 na jour moko ka pombule betaki biso na kin mur ekwelaka ba voisine na biso Justine na kapi ba kufa kabongo na mbula beti makasi mai ya ba voisine na biso tondi mur ya ba voisine bukani ekweye pa ba voisine na biso ya sanso mususu donc mur ya papa nani ebuka mur ya lupango la bango ekwei na mur andako ekwei na chambre bana balata bala baluba kitoko balala bala mibale deki na kutu ba ota kisanga ba koti na quartier sika deux très très belles filles très jolies filles bakufa na famille wana ti epesa tristesse moko na yoka ki je crois entre papa na maman moko akufa babima kutu na lupango yango ezalaki mawa mingi bambula sozo beta na kini ya babutu ya batongo ekoma kobangi zomi tu na mata na nzete to wapi muto mataki na mur lobi mur ekwe na mbwa na ye bakufi orobomba na wapi heure wana orobomba na wapi toko sana raté donc
il faut que le président, il faut ça la pression. Il faut sentir que les Congolais sont concernés. Sur Instagram, ils politique. Papa Boké, tu as papa Boké, tu as fini à proposer que l'eau malonga boité, pourtant, vous avez déjà une plateforme. Bon, le mambo, ils allaient concret, ma caméra sérieux sur votre vidéo, et puis ça bango, il débat là, comment on peut travailler. Mais na Congo, tu as sur les vidéos, moi, ils allaient à titre éducatif, bon, on a partager, tu as kapenza, maté, à tiangolo, que vous avez sima, parce que tu as là, mentalité na biso za la moké, tozo koka ko fungo maté, poto yeba, mokile, kenendengeni. Si la 21e siècle, ba ma amboule bomba. Non! Non, mawa mingi mais ezali réalité donc mawa pour la mboka là to yuta mais ce qui est donc maka c'est salamité Congo eko disparaître surtout Kinshasa ekoli moi faut ba sala pena que ba sala maka ba Kinshasa naka mobutu atikara uzala ba kasa bubu mobutu ti balelo ba kabila ba bundele ngo papa kufeli ngo ya mwana azali kutu to ebite so akoma wapi ndeke ka kenda delo facha za na après fachi kutu to ebite to ke za ndeni so ibolinga ngo penda date match bonima boza pena mais mo bando sala musala quand vous êtes là il faut faire quelque chose. Il y a imagination, que non, voilà, je suis président. Non, on doit voir sur le terrain qu'est-ce qui se fait. Qu'est-ce qui se fait concrètement? Qu'est-ce que vous êtes en train de planter pour la population? La population, dans la chance, ça, la COP qui a juste $100,000, $200,000. Bon, donc, que la population, n'y a elembo, baba, si ça bidi, bobo, ça, la n'y a comme kutu kabilo bo sekra na mona rompo mandela ba immeuble tellement na place wanda kolia la sœur de Tchala mona habité la maman de quoi Tchala mona dans temps on a rompo mandela net pour que des coopérations internationales en diagonale place on a quoi le comme le moi qui toko ya beauté ba tonga immeuble bien oui tout ça c'est fait na temps Kabila oh Joseph na mona mo ba immeuble monsieur ça mais na temps Kabila Joseph tozo la pe biloko bongo pe fati pa kende pe tiati ka pe loko mo pe ya bongo. Mais sinon avant que tu aies la kotonga mais quoi bon construit ba immeuble à solo na mabele oboye bi kutu lendemain en ngote otandenge bomi bana ceux qui maya pamba ya naturel au sein likole pa nzambe bozo ko iriga ngote bon ba projet minière boko exécuter ngone ni bozo mona que tozali après donc to tika ko tama kene ma comme sur politique ya au lieu ko zo battant ko partager ka biloko sur Covid les États-Unis ba to ba confi ba côté totalement en place to dans ça on a des problèmes plus sérieux que le corona ou le kota bato ah les bateaux sont vaccin les bateaux sont mbongo bateaux ils sont organisés sont de loin 2 siècles plus en avance la mentalité plus que nous donc biso beto luka peto ça la place na biso faut battre là mabele on a souveraineté à Congo ezaki pas na biso ba congolais so to battre la ngote étranger to battre la ngote l'étranger viendra na titre à Jean 10 il vient pour dérober voler Poiba, mais yo moko congolais ozala na loko la yesu kenga na ye pour apporter la vie éternelle to battre la mabele ya bakoko to battre la Congo na biso bakoka ko bongisa ba mai wana ba terrasse ezali ba fungola devant régie des zones na boulevard ba terrasse za kana mine de boulevard na sommet zo beta mai comment on trouve dans la boulevard ndenge nini place loko limité comment mai za ba balabala et comment ndenge limité ngolo ko biso msutu kenda ba kina ngokana. C'est triste vraiment de voir toutes ces vidéos là ezo pesa ngai pasi makasi vraiment. En tout cas, botika langa fona mbeta mo phase fona na dans doser mo muke parce que ba kalate ba kayu boyebi kaka na to zongela après pose à une année donc ngala rasela nga penda rasel donc ezala rapport été zo il faut moi elo quoi bien elamba bien elo qualité bien saka bien donc lokwa to la na bato ba supporter abisoté donc so salité oroliate qui ne travaille pas ne doit pas manger non plus de papa samda ko ebisa biso donc naza toujours mentalité on a qu'il faut au sala à moins que nzamba lo ba voilà paiement na tindi mutubo za la pour supporter ce qui a bon côté donc nga benda donc race la mais race la race la radon na kenda nga kayu notre zone la kayu ça fait 2 jours so bon en minute mais ça va donc na sala de 16h à 3h du matin on mo mikolo yo na les kali souté na bando za vraiment abino milité le bakaka na weekend voilà et puis ezaki pour na carême na necessité mais pour na les kamambula et beti ezali penza urgence on a baki na sala vidéo oyo quand tomber nango en tout cas ezali message ya bien beaucoup ko partager pour to ko sensibiliser population na biso to éduquer bango biso to za ba millionnaire te to ki ko tsa ba action na ndenge numéraire te mais na ndenge éducation et information to ko partager ka pour na batu na biso en tout cas botika la malamu nzambe ya sunga bino congolais no somo ke place ozali yeba ke bolingo d'abord nde et kaka ta ba situation nezoya quand on est ensemble na makasi donc biso surtout to ko kende kaka na liboso un jour to kozala ka ba vainqueur un jour Simba Raka. Attendez-les. Eko Simba, attendez-les. Congo à la danger. Voilà, moi je vous laisse et à plus. Là,